ba relation na biso ekatani ba famille na biso tozana bato to mona na lisute to kuta na lisu na ba famille des ala liboso te bo comprendre te mokelo ndenge kende tozala kaka na biso na ba église to kende ba église to ke ko tambo to ke ko lia to ke ko sepela même église ekangami tozo comprendre kate mokile ezonga bana ndenge ezalaka te ezonga te bobo sana ba mama social bobo sana yango na mokito sala ka bolamu omoni tan oyo lobeza nzambe o ba kufi wana peko biso na bango pe baleki biso ne loti lobi eza nzambe lelo eza ya yonanga o tala nga boilelo mais lobi eza nzambe Restez branchés sur Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi. Donc Central TV, sans toi, Mawatro. L'information réelle, nécessaire, l'essentiel. Donc Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi. Bonsoir, vous a connecté. Ali Mukanya. En tout cas, bonsoir Nayo. On a Kinshasa Namouni. Vous a connecté. Bon, mes canaux, s'il vous plaît, pour partager. Bon, mais pour partager, ma vidéo tout solo. Moi, mon quête sur la carte, sur la carte. Tout solo là. Bokota, tout solo là. Bokota. Et le binanga vient nanga boket tout premier wa yambo. Balobi vient nanga. Malgré bayaki baye balobi. Oh, akufi te. Ah. Ya okufa siko téléphone au Congo, azwa poste pour makam Congo ko mapenza bien penza pa kufa kufite bokota lelo to beta masolo ba vite to beta masolo bo partager ko pour partager il faut ka ba bon ndembe bo partager maintenant so boza connecté bokota msusu mona ka ndena bando sabe ba telemi na bango nde ba mesana ba vandi na bango na kwe ba olandanga aoloba nino lelo aleki aoloba nino elo nino osala azoso sa nino ba msusu mona kutu atambota pamba opesa te mtuso na landaki yo penze opesa ngambo to pesa ka batu msusu e bon sko so na moni yote na moni pe koma moni ato komi eloko te na nzambe pona ebake mutu telle personne akotaki Giscard d'Estaing akotaki na nzambe te mwana ebezate mais na pesi quand même beauté na batu nyonso oyo boza connecté nzamba za na bino boza connecté nzamba za na bino obeta lisolo a corona bande konanga corona oyo batu bakoza bino te corona ezali bakoza bino te corona ezali malajo ezali ezotambola so na olobela na bino bwe po babiso to kufeli batu na ba corona être cher bakei to belisi batu na ba corona to moni makambo eleki na maladi oyo yango lelo na bi non to landa ba moi te ndenge moi komi ko bima boye o ko se protéger na yo te o ko tambola na okaka bongo ozo tambola na okaka boye ko kwa moi aveugle moko boye en tout cas to faire beaucoup d'attention maladi ezali ngana na ndeko moko nde tolo baboya na hôpital e uti kozwa ye kaka nde tolo baboya ana koma maladi ezali obi ba mususu mutu te alobake maladi mupepa maladi ekotela même na entourage na ete mutu moko ta lobake maladi ya corona ezwa ete bandeko nanga mutu tu abelaka ngo ato belaka ngo te ke zwaka yo te memela mutu bato belebe abela corona mona penza ke mutu ozobela te mais omi komisi penza bonsoir juste destiny omi komisi penza maladi lokola mutu moko za nango mais ozana na maladi te pona nini poko banga to moni ba situation ezali ke omona kapu to so na de tout de rien omona ka mutu mususu boye avant na ndaku na ye atondisa ba biloko kaka ko ba biseke kake mutu tela belaki ye pa komi ko bela e bon nga modèle salanga non. Modèle ngambo esala na mutu. Yango na ki to moni ba stress wana nyonso tozala ka bande kunanga, je vous en prie s'il vous plaît. So ki to moni ba stress wana nyonso tozala nango. Bande kunanga okufela ki ba proche, okufela ki o mutu, connaissance na yo, o membre famille na yo, et pe sa biso mayele.
espèce ya biso mayele totambola lisu na mokili na sentiment te po maladi oyo na bato mbongo na ba millionnaire na ba milliardaire na ba médecin bango moko na ba chercheur na ba scientifique mutu nyonso to alela na ba pasteur tala na moment oyo tovandi na bandako na biso nyonso na bandako na ba pasteur mutu moko te razoko bouge na ba sango na ba mikonzi ba président de la république solution nango ezwami na mte tovandaki biso bandi bato so bokanisi stress wana Rosanne Teko so bokanisi bonsoir so bokanisi basi wana bosela mokili na sentiment te mokili mutako sabino te mokili ezonga lisunga ezaki liboso te mutako sabino te omoni mokili onde toza boye ekozongaka lisusu ndenge ezalaka liboso te bato bakoma kotambola na kobanga tala ofanda bato ebele tona bagarde robe na biso bilamba etonda tala bilamba etonda ebele tozolata lisu bilamba tokotalaka bilamba boye ozangi bilamba te okangama misusu na serviette mibale misato ovandaka nango lelo lati o lobati o bandeko na tobanga nzambe soki tozina conscience ya makambo elekeli biso te ozanoka moto provokaka bato ozanoka moto boxanaka makambo na sentiment ozanoka moto yaka kolukela bato baproblème c'est koza motu moko oyo na mona oza motu na oyo eza malamu te maladi oyo kaka façon etelemelaki eravage mokili maladi oyo kaka pandémie oyo façon ekoti na bandako ya bato babiso oyo ndenge façon tozalaki na ntango ya corona mama na ngai ozwa baprévention nyonso mokili tosilisa olia ai yebaki na vi na nga banda na botanga mama bandaka mama botanga na bandaka kolamba ai na liaka ai na ndenga biloko ozambaki mwa biloko na sauce oche ai mais na corona totafuna ba ai ya mibimba mama na ngai na yebaka te ke ai swaka boye na yebaka te ai swaka totafuna ba ai ya mibimba ebongo soko moni ba souffrance wana oyeleka okomi na okoleka na ba réseaux sociaux comme on n'importe quoi okomi na okozwa courage ya kofinga rabat okomi na obose no okomi na courage ya ressemble donc ko ça n'importe quoi na vie ami tu fais ça la gati mi tu fais ça la ka bande ko nga mi tu il fait ça là ba o mi tu ezo ça là ba ngote ha na ebité mo kile kozonga na normal te acheter la merveille la star moi ça bon moi ça bosse bon partagez la vidéo s'il vous plaît. Mokile kozonga na ngo lisusu te ma sœur acheter la merveille. Mokile kozonga lisusu te ndenge tozo zelake, tozala ndenge tozalaki mokile kozonga lisusu normal te. Et comme na tambo koko to banga ka makambo, tozalaka donc donc ndenge ka komiko omoni il faut que makambo ya na mokili o ya corona oyo po bato bazonga na droiture, po motema mabele kaki na niveau moko na zoloba no acheter la merveille. Makambo le kaki muto akomaki ko sala n'importe quoi. Bato bakomaki ko sala n'importe quoi na banzela. Donc tout était permis. Nyos muto akomaki ma avandi penza lobi ke engai na koka, nga kari na koka. Dans l'église, nous n'en parlons même pas. Donc, ça là n'importe quoi. Mais Corona, oh, quelque part, j'ai dit, Nzambe vraiment, pourquoi ça Corona est redressé et recadré à niveau moko. Besoin d'idée. Tant que on a ma cambola ne se leki. Mais pourquoi tu oses? Pourquoi on linga muninga na mou frette? Pourquoi okozalaka continuer à vivre dans mon thème mabé? Et là on va comprendre ngwana. Et là on va comprendre te ngwana. Batu bazo vivre dans mon thème mabé moko. Est-ce que tant au biso toza na mouvement exactement vivre dans mon thème mabé? Tant au toza na vraiment. Est-ce que exactement vivre dans mon thème mabé na kacha communauté congolaise? Nazomi tout na penza. Est-ce que tant au va tant ko vivre na concurrence? Pour ça qui n'ont pas monao. Sakola tolbike ngana lata koleka batu nyonso ngana sapaka koleka batu nyonso ngana zalaka koleka batu mbongo koleka batu nyonso mama mbongo evandele batu bandako bilambe evandele batu na bagarde Europe nana lata mutu musu penza benga bi Karine biloko ya vanité de vanité tala biloko nanga bandeko nanga tokeba yango na lobi tant oyo ko ezata moko kutu ko yela nonga distraction te ko yela nonga kutu distraction te soko za muta distraction za musika nanga na lingi nanga te. Ya solo, so comme mutu moko amemela kabino distraction na vie boya oboye penza lokwa mutu zo bo oboye elobite ke po boye po yini ete toza o ni mona danger te boya po implice ezate
mokili zonga lisulu ko ezaki te mama nazo biso batu ba bela malade biso nyoso ngakuti bakoma loba nanga yango ye mama Karina ngwala kisani nyango otaka lelo muta kufi yango ye ki journalisme ne zala kaka ko taka bibemba batu ba photo ba kufa bande konanga tangu oza muta batu proche na yo moka kufeli ou bien kufi oko chate oko chaka kati et bon ce que yo soko yeba ki likamu te bon yo muto ko yeba ndenge batu ba yeba ndenge ba yeba ka likamu na sima mutu yango il faut te faire beaucoup d'attention. Il faut te faire beaucoup d'attention mokilezo kende mabe. Quand je vous dis mokilezo kende mabe mokilezo kende mabe makasi. Mokilizo ke ma mokilezo nango te nde zalaka ka yango oba ko ignorer lelo o ekomi ke amoni ke mo ebimi nazo masque na ngai te mama protège-toi. Mama masque na yo kozanga ngote eloko na yo bombe mwana makila na Yesu po ebele pe mingi bakufa awa balata pe ba masque wana me malade yango ezo bango ebele ba se protéger ozomona ke mutu a se protéger me malade wana ezui oyo la penya ke mutu ana bimaka te mutu ana zaboy pona nini po mukolo na etango ekokaki ekoki yango bande konanga to se protéger na makila na Yesu toza donc on go sala mutu mutema mabe on go sala mutu lisu on go ta mutu on go sala mutu on go sala mutu mabe mitala penzolo bi mutu ngana sala mabe bamsusu bayaka bakanza soto loba nga personnellement soto loba makampu na loba na sentiment na loba na sentiment te na lobaka makambo na lobaka di vécu makambo ngana vivre makambo elekaka na tout autour na nga yango na lobaka ngana moni bato ebele ko kufela tala mama biso to bengai Karine na libota na nga na kufeli combien et combien bazu ba corona po bato na siko ba kufinga na leki bango na nini ebele pe misusu ba kufi pe na ba corona te ebele ba kufi na ba choc ebele ba kufi omoni corona ata ba musu ba corona ezate ba mindele ba okosa eza ba jeune bango pona OMS eza boy bande konanga eza ba maladie créée mais eza maladie créée mais yango pe créée mais eza maladie créée mais esalami yango ebomi batuti to zongola ba ignorance mutu mwindi photo longola to longwa na ignorance corona ezalaka te mundele vraiment oya sali maladie wana soit disant yemo ko muta créer maladie wana si lelo tozo tambola boy solution emonani nanu te yango na lobi ba moi ndenge komi ko bima boy boke bana bikenda bino bat bolinga ka ko kena banda kwa ba bino bat bolinga ko kate mo ebimi terrain fongwa terrain kimate mo ebimi esika boy efongwa mi boke ba ba cimetière loko boy ba bibembe bino no boke te so ba mutu wa makolela intité nombre limité boyoki ezeke nde ba moyo ezo bima boye bino wana bokende changa to mama même bana na biso na banda kufote ya bango ebele be bazui maladi ba kufi po bana ba memeli bango na maladi na kachanda bakei bana ba memeli bango donc yo mi mona raté que yo za danger yo mi mona que yo a grand prêtre yo a grand prêtresse oleki ba oleki mutu mote bande konanga oleki te tina mona batu mususu mona ba oleka bazofinga batu baosa ba délire moko boye ya buzoba na mona bango esala ngaka mawana tala boye na bitala oben sensé pour mutu aza normal na temps oyo osela batu buzoba pamba te mutu aza normal oyela nga kutu makambo teke asala ki boye azongisa ku oyela nga kutu makambo wana te mutu aza normal oyela nga te pina otala nga mato na yoka te po e contribuer na ni na vie nanga et contribuer ne l'autre yonga vraiment na lobaki na bingai mutu akoela nga un de plus te zaka bakotonga ba via batu na lingi na nga lisute na répéter na lingi te nga na zala na oloba likambu nga na moni ke toucher nga na oloba na likambu na oloba mama Karine likambu oloba et puis na le karate ke pona oloba makambu ezake ya faute na loba ka diveki mutu a vivre ngo yemoko albi mama Karine pe nga moko na vivre ngo na moni yango na leki ngo na lobi yango na oloba ba obo kanisa ke corona esili corona ezate mama ba lobi zwa vaccin nga kalipo likambu vaccin to beta no likambu vaccin ba tu so vaccin balobi vaccin wana ya corona eza ba soki pe ba signe caché 666 tano raisonnement mutu nga na kozwa vaccin wana te parce que ba vaccin na batie ba piste na kati
na lobby ba pisango o ba vax ngai Karine ngai on a ça dans milieu moko hôpital milieu hospitalier on a ça na ba koko non zolanga ngana oswa ngana banga vaccin te pona ebiki na sima vaccin on a makila na Yesu Masiya e ozala soki vaccin na eye na boule peut détruire vie na nga HD soki vaccin na eye na boule et détruire vie na nga mama écoute makila na Yesu parce que so vaccin te e comme na moment moko population 70% la population est sur base de vaccin wana. Ceux qui sont sur vaccin wana te okende nataki na ba information na nini na Israël et comme même ça la sport oyo ceux qui okeka ça la sport aux vacciné aux la carte vaccin te okotate il faut pas enregistrer carte vaccin na yo il faut au côté on a un supermarché et comme on a un endroit et comme on a un moment moko na endroit public et qu'on a imposé si qu'on yo le baguette et na ozoate parce que nous avons protéger na o salate o ozoate parce que ni bo o salate o liate bana ba okenda ba école au moins makambo misuto yo kaka fin de fin et ya kaka koko kisama to komi na moment moko yesa ya mabe nga so balobi nanga oh Karine soit vaccin maman no bozo vaccin poani no bozo vaccin te na bozo ngome na koboya na makila na Yesu na binzambe soki vaccin ona nde bato bazo loba po kongola loba na e kongola loba likambo azo maîtriser ngote aloba kaka bino bokasi lo ouvre na question na mikune HD soki vaccin oyo ezalaki mabe to eza mabe est-ce que va couper sango batu nyoso 70% la population na nyoso ba okufa et là qu'on a ngana ba ngwana ba millions de personnes au bazu yango déjà mundele mutalula mbongo aotala mundu azokende musa azotandenge azokotele impôt na ezokota ndenge kesa ite ezokota ndenge bongo ezokota na mbo batu nyoso babo batu wana bongo vi mundele ekonomi ya mboka ekendeni ekonomi ya mboka yokendeni et là qu'on a comprendre tiens là qu'on a na mekano ko tuna batu économie ya mboka ekendeni tala to tika koyoka mama mususu o mutu moko aye aebisio et perdre yo pe longolo foi ngaza biyoka yokate na zambioka yokate atana ko mona pasteur angwa zotanga mafuta ndenge ni azote ya ndenge ni so naza nga convaincu holandais na oyoka ngate ata pasteur tata mutu normal soko ye na yo na biloba loba na yo na ba réseaux sociaux zo ba makam na yo po kimisanga foi po longolanga ochanga ko banga bate bele ba kufi na obanga bato ebele bande ko nga ba kufi na obanga na oloba na no monika makama ba corona o ebele tala ebele ba keye ebele ba kina ko banga ebele ba kufi na ko banga po na nini biyoka yoka na yoka ki baloba ki boye na yoka ki basala ki boye ah to vanda ki abalobisa ki biso nini diaspora le 15 février bozonga Kinshasa bande ko nanga siko to date ni likamo le 15 février on est le kilo to date ni l'autre le 20 comme le 22 sur le 23 tozakate siko eloko nini yango oyo yango nzamba ngo siko soka ke koloba na pasteur soit disant prophète tel pourquoi nzamba ngo olobaka na ye oloba na batu nyonso te oyebi bato ebele bakomena kobanga nga zande komoka lobi na ngabi Karine biso modelo na zwaki stress modelo na zwaki stress na makambo oke obozwa vaccin te modelo yebo médecin na nga moko azoloba na nga médecin na nga moko ya musala médecin na nga moko ya musala poza être abi médecin na lobi ba vaccin wana bino bokozwa non ba vaccin wana eza vaccin moko utakenda kozwa médecin wana yemo ko ba yemo kenda kozwa vaccin boswe ka yemo est-ce que ça lobi na biso ka na biso na fandi ke buna ya bona ba ndanga mona prophète moko oloba ba lobi diaspora nyonso de partout façon na Kinshasa Nathalie na Kinshasa na ye kutu te mama na nga kufa papa na nga kufa nazana ndaku te na Kinshasa nako kende ko sala nini et puis tala nenge tala maki mission wana siko na nyonso na bo réfléchir te pourquoi bat bosala n'est pas discernement te po ba pesi kaka mutu moko apesi prophétie soit disant prophétie na ye nzambe na ya lobeli ye yo moko pe pourquoi ko senga nzambe apeso espoir discernement bondela pe nzambe yo moko ke lobi nzambe pesanga esprit moko ya discernement la kisanga ipe ngape na mona na yoka pe
Po soko landi biyoka yoka batu. Nga kosa na bile loke nzambe sunganga ye nzambe talisanga likambwe nzambe pas capable mama kufate nzamba yoka na mutu nyoso. Akoko ke ne peut même likambo wana pa lobelo na mutu. E bongo siko likambo ngoke o ba lobito diaspora zonga papa botika ko ka babiloko mususu. Babiloko mususu babiloko yoka te. Vaccin oyo sala na maison de repos. Yo zukenda ka musalo lesa ka bana ona mbongo wana ya musala. Siko lobiko ko zo vaccin te o bando vivre ndeni. O bando vivre ndeni ben imposé musaba imposé yo. Munda imposé yo. Alobike vaccin boyo. Ozo vaccin. Siko ndakuna yo oko futa ngondenge nini. Balobike okende Kishasa oui. Oke Kishasa oke ko vivre kuna po Bible nzambe alobike diaspora zonga. Siko ba crédit ya bandaku o bino bozona poto aw. Bo futa ngondenge. Bana bino boboti na ba poto aw. Bo futa ngondenge. Ngana tala na ngama kamna misno ba makamusu sukutu ko ya makambo tala mutute. Siko ndeto komi bo le 24. Le 24 awa dans 4 jours pour moi au c'est le 28. Dans 4 jours awa to ko ta mois de mars. Na mois de mars on a siko soki yo zalika na stress wana ke balobi diaspora ezonga soko zaki na Brazzaville diaspora ka Europe te soko zalaki so na oloba awa parce que biso toza awa donc soko zaki na nyongo na omoko zwaka crédit na omoko boy il faut ka ta crédit wana pozonga Kishasa na Kishasa no okendele wapi osomba penda kuna Kishasa te ozakanelo omona kini te rien du tout osuka wapi ndaku na bino famille peut-être bateka peut-être bandeko na bino tala botika ko ban botika ko landa ba matea batu mususu na ba prophétie mususu ko landa te e komi na tamo ko yo moko senga nzambe na yo bonde na nzambe na yo kota na chambre na yo nzambe pa la kisa yo kota na chambre na yo nzambe omoni ministère o ya prophétie soki boke ba bochaka litoi na mutu nyoso te mutu mususu ko cha litoi boy abebiselo vie kwa nini kapo yokaki. Et comme ils sont liboma, pose à qui peut-être na discernement te, ndenge mutu wana pese la prophétie na ye. Et ça terrain moko glissant makambo yo. Terrain yo ya ba prophétie banini, et ça terrain moko glissant. Il faut ko ke ba fo ba komi tale belé. Tela pe mutu ngo azo pesa on dirait ka za na nzambe boye, o azo ko lenga, azo ko sala boye. Ah! Ponzamba lo bana yo il faut ko sala bo tutuka, o kende boye, o zongisa boye. Te? Nzambe pa lobano akolobano na ba façon belé akolobano même à travers pasteur na yo akolobano même à travers Bible ka oyo il faut pas que muta tutu ka le kaboye yopo yoki bandeko nanga toke ba poni tokoza ba naïf tina niveau boye poni tokoza biyoka yo kaboye tina niveau boye tango yopo yoka boye mama tension mati 3 17 18 siko bana na yo kufi bana no siko Yonga pena na koma boya na koma ser. Omoni ka ndo lui ba distraction tala ba distraction belé. Omoni réseaux sociaux o, mu konza distraction des réseaux sociaux. Okoya koyoka na makambo bakoyoka bayoka kate. Okoya komona na makambo mona kate. Pona ni po mutu alobi. O ba maladi oyo ndenge zawana. OMS kutu bazo boma batu pona oui effectivement tobo ite bazo boma batu mais basali maladi ko sala oui tobo ite bongo basi basala ngeni sida basala ngoko salati mundele mutasala sida ba maladi moko démoniaque sala sida ezande wona ba corona oyo ata bolo ba ko exister te corona ezali. Je vous dis la vérité, corona ezali. Ata balobo ya kosala mais ya kosala wana ezali. Ebomi pe batutala na kati ya communauté na biso, na ba proche na biso ebomi tale belé. Ba misus kutu bo landa nga pe ba misus pe ba bela kiango. Ebele bo landa nga ba bela. Ebele pe ba bela ngo ya mutu. Omona mutu ana maladi komika no yo ka moi grippe mama ya bata bongo basala tale belé. Tale belé nazo kama malili batu musupe bazwa nzamba bazana asala bango grâce pe bazona bango ngote bazali mais ata ba bela ngote ke se misusu pe ba bela ngo e kota na banzoto na bango mais e se manifestate po maladi oyo ndenge leke o ma épargner mutu te mutu moko alo bananga teke soki ya bela ki ngote alo bananga teke yo cousine na bela ki ngote alo bananga ta voisin na bela ki ngote donc mutu nyonso na entourage na ye abela ki ngo donc tant mutu nyonso zwa ki ngo banda ko mususu pe ekotaki mais tant écoute nango écoute nango nzambe azawana esali nango ba dégâté
Et c'est là où on va dégater. Tant on peut nous permettre peut-être que aux élo kwana, aux une autre, mais si peut ayez écoute yo anticorps no ka oya no makasi. Et so na ngo petit. Pour ani peut écouter anticorps no ya no makasi. Ya mo ba ko banga mususu, oya ko banga, mutu bwa sala kiwe, mama, na beta bino liswa masuba. Bomoninga na ana mutu, to fanda penza bo abenga ngabi, Karine, ngana moni matcha suke zala mila masuba. Ngana bise o mela masuba. Masuba o mela nini ozu bakangu na malade. Te ya bakangu na malade te. Mais façon no yoka pour no saka prévention na mela masuba. Comme la masuba. Boyebi me feni ni o masuba esala na nzoto wa mutu. Mundele kutu mundele. Na ba solution nyoso otoleka mundele penza yo kanisa so mona tina ba réseaux sociaux. Mundele penza tsa so ko ka solution le côté yo lobi ko mela masuba. Ebele ba kufi parce que bazalaki ko banga. Oyoki kaka kinganga kufaki. Yo mona ka mutakufi. Boyebi ba antecédent ni biba nzoto na ba maladie ni neza na mona kati te. Boyebi te. Totambola ka biso no sotozo tambola boy. Tozana bomwe tozolia tozomela. Mais boyebi te oyo ngana zana mona nzoto nanga. Boyebi te ke malade maman moni ba nzoto o e bomba makambutale bele. Emsu na tambola na nzela na attention. Attention, c'est trop dangereux. Emsu na tambola na diabète. Emsu na tambola kana na maladie moko boy na koza na maladie moko chronique na nzoto. Emsu na koza na maladie moko boy. Mais yo tango ko yoka kaka bon yo zu ko cheko banga. Boyebi te corona ya ko kuta maladie nini bande kunanga. Botika kama ko bango yo. Il faut que l'on oyebi parfois na vie faut que l'on la kobanga. Olobite yeye nganga te. Oyebi yeye ngai na zangai. Oyebi te corona na ekoti na nzoto na ekuti nini na nzoto na yo. Yo zika kobanga, ozika kobanga. Oyebi te na kopesa bino net mbuma moko batu ba olia mo. Mbuma na kombo na mo bonobo. Ezo uta Congo. Mbuma ne abalolo. Mais ebi ki saba maladi no o no so eza akata nzoto nde ba oloba soke kucho ne loko ebi kiso soke kucho ne loko e ha bololo makasi effectivement ba biloko mingi o ezaka bololo biloko na ndezaka bien même pour na santé sikoyo mbuma wana yebisa ngai ba biloko ezo biki sabato ezo sa makambo ebele na nzoto malamu yoko zwa ka mbuma no komi kolia ko bilialia po yoka ke simba ke pananga mais non il faut nous koye ba dose nini ngana ko milele loko wana façon nini ngana ko yambela ngo façon nini ngana omela ngo na komela bimela te na kolie be bilia te oyebi te msusu yo zaka na maladi no msusu na nzoto ube mutu wana ya sala ba maladi na amesana na ye ko sala ba chipotage ya bisangisa wana yo ko zoka ka chwa oke ko mela oke ko sala tout omoni mutu nyoso alingi akoma médecin mutu nyoso alingi akoma batu bakoma lokola ye po ya sala ke loko bwe pesa conseil et pas mutu mais ko pousser mutu te asala kaka ndenge yo salelaki po yo bika kina masuba mutu muso ko bika te yo soko bika na masuba na yo zena chance na yo ozena chance na buka na masuba mais non mais na masuba te omoni ba muso mutu sabina ngabi ma Karine olo babongo pelo kwa ne komelio te mais soko koti si penza so tali penza soko lo kwa ne komelio o mela ngala o pamela ke loko to boite avant mele loko omoni yo moni mutameli to boite mais ala convaincu et loko no zo melango ko sala pe loko yo yebi te loko nini yo yebi pe façon nini na quantité nini mutu na mela kiamde oyete siko oyo amela ka bimela boy kinganda mela ngapena mela ngasiko bilinga bilandala ndanga sala amuti na nga sala mote opesi nga conseil ya bien na atama na oloba boy olobi na nga na oyoka siko no tala eloko nini ndenge nini façon na koluka na vérifier ba information par rapport eloko ona ata o confort o bazocha confort et confort nga na sala na banda sala confort na omona nga ba résultat soki na meli confort na nga ata zole kanga maki ate eloko bo ata ko suko si twa esila mais na koke ko melango ne bimela te na chetongo na meliboye na kontala ngo quantité moko omoni loko peso ko komeleka na nzoto e koma kisi nyonso te loko no socio komi excès na nzoto mutu e koma amabe yango il faut faire beaucoup d'attention corona oyo eyetale bele to yebi ebele na corona oyo na ya mabe na ya malamu soki apprendre yo te
Corona silite, ba moi boy kala mingi ta peut-être ba déconfiner biso. Yo sikolo kwa lobi ke ba ko déconfiner biso, yo zala ka mukonza ya ba fête chaque samedi. Ah, mi yebela. Mi yebela. Yo mto zala ka mukonza ba fête chaque samedi, mi yebela. Ozo kanza lokwa malade si na ngononte. Malade silite. Corona we si na ngote. Ezali. Ezot circuler, ezot tambola, malade silite. Nga nazana mutu ana koma, na yebi mutu ana koma. Mama, na yebi batu ba ana koma. Na moni su mutu mongo kutu ana zaka nae, auto bele, abi makari na koka kite na zo koka te. Corona o ezande boy. Mais, bande kona tokeba, ezate ke lokwa mo ezo bima, to perdre. Ba bonne habitude na biso to perdre ba makamu na biso mususu to perdre ba façon que olebi ke ndenge zawana na sa n'importe quoi na bimananga na sa te soki corona o epesa epesi batu mayele te na okamwe so corona epesa o mayele te na okamwe so mayele corona o ti lelo solution nango emona na te soki solution mona ki bange balongola biso ba masque bazwi minoko bakangi biso bazwi bazolo bakangi biso ba relation na biso ekatani ba famille na biso tozana bato to mona na lisute to kuta na lisu na ba famille ndezala liboso te bo comprendre te mokilo ndenge kende tozala kaka la biso na ba église to kende ba église to ke ko tambo to ke ko lia to ke ko sepela même église ekangami tozo comprendre kate mokilo ezonga na ndenge ezala te ezonga te Bobo sana ba mama social bobo sana yango na mokito sala ka bolamu omoni tan oyo lobeza nzambe o ba kufi wana peko biso na bango pe baleki biso ne lote lobi eza nzambe lelo eza ya yonanga o tala nga boilelo mais lobi eza nzambe 23h awaka 23h o eza nzambe to belo ni ko yate donc yoso kanisa mokile ko zonga lisusu na sima donc zwa tan na o lelo oyo yeba ngoke mokile zonga lisusu sima te zala prudent zala prudente eloko na ngena sola na bino yango wana corona ezali to keba mito batu esala to banga teke opo mutu bwa ko banga no teke opo mutu azaki corona mutu bwa kufa ki na corona ngana okufa na corona te okufa na corona te parce que mutu wana nzamba permettre ka kufa na corona yo siko ndenge ozana yo be ndenge ozana oyebite onzambe ndenge façon liwana o eozaila ezate ke po mutu wana akufi kingani akufi na corona yo banga mekliwa mutu kingani nde epeso mayele babuzo papa pamba o baja pamba okosela kaka batu ofinga kaka batu oyeka kaka ko diviser batu poani okomaka ko bima gangi na ba réseaux sociaux yo mona yo za danger ofinga ka batu na ko beta yo na ko sala oboy mama papa ka pamba boyo fele ka pamba bo non batu so na mokiso baloba te eza po bazala ba yuma te omo batu so baloba te eza po bazala ba yuma te omona mutu so na mokile otambola tete mwe la grande dame omona tete mwe la otambola na ena jeep na ya bien omona yuma azane yuma te eza ndeke po batu balingana bango nde buzoba te batu bakoma banga buzoba bato bakoma banga buzoba po corona efrappa bato ba comprendre mokili babi ke corona ka onde ezala ke frappe mokili na ke buzoba te po lobi na ebite po corona sukoleli biso bato memeli biso bato ke ina bato na bazaki si cher na biso bato bazaki spécial ou bazaki ngana za spécial te biso te ba mote mais tant na bango ekokaki makana ko kinzamba bi ba kedi mais soki yo continuer kana buzoba etali bino mama ngana yo karabiyoka yo kabatute l'autre comme les 24 to zaka na poto les 15 de geleki ngai biyoka yo kana non biyoka yo kana Santa Fe valanga grande sœur mais chola la plus belle na lobi kaka ndenge za na lobi kaka mayaya chérie donc ndenge za wana eza bongo mutu na mutu anatana ye mutu na mutu ana makambu na ye soki eza mukolo na yo eza mukolo na yo soki eza mukolo na yo eza mukolo na yo ngaba koyoka yoka obokende Kinshasa le 15 ola penza nga kari na ngena ke wapi na okende Kinshasa na kofanda wapi ngako mama zala lisusu te lupanga famille babotola na okende wapi na yebi pe 24 Kinshasa 24 commune na Congo te na osuka wapi yango ba prophétie o ko bande ko na il faut faire beaucoup d'attention
Koyoka rabioka yoka to bebe oyoke lo mususu mame bebi se o mutu. Yoka parole à nzambe luko comprendre le banzambe. Oyoki prophétie mususu mame bebi se o mutu. Yoka lito ine yoka ka prophétie mutu wa amesala ko prophétiser le yo. Oyo mona ka Yesu alobi likambo ane salamaka. Mutu bongo ngana oyoka. Yesu alobi likambo pe nzamba sola kana ye na oyoka. Soko yelinga ka boye te. Bato bazo bomaka bat na batension Bazo bomaka bat na batension. Bata mokili bazo bomaka bat na batension. Ozana un problème na yo, oliwa ko la tsango bat nyonso, bazo problème na mais non. Batu musu to mona bango na ba bonne santé awa. O mona mutazo tambo na bonne santé, azana bonne santé, azo tambola na yazo tambola. Mais boyebi katinete. Boyebi katinete. Oyebi katinete mama. Yango nga molimo wana muta ko bangisa nga molimo ko bangana na lingite na lobaki on a bi vaccin ceux qui ba imposer nga so ba proposer nga vaccin nga Karine na kozwa vaccin nga ozwa vaccin non ba ngate na ozwa vaccin on a vandi pe na réfléchir na lobi na bisi mbali na lobi na bi chéri ba tu nyoso onde ba to ndenge ba millions de personnes ba zu vaccin wana ba ko kuf ou bien ba Belge nyonso ne to za na Belgique ba Belge nyonso ba tsheba ba commune o bato ba zu vaccin ba to nyonso ba ko kufa so siko bato na ba kufi mundela lula mbongo sikoyo bato wana l'état belge ko vivre ndeni ko kotisa mbongo ndeni ba impo ko futa mandeni donc mundela salika vaccin mo na buluki aboma bato te Otika makambo wana ngana okufa te ngana ozwa vaccin na pe e osangelo te ngana pana nga so babito zo tokozongo po écoute déjà makila na Yesu tango bozo tsango bino mokoko nzoto nanga ekoma nango injecté na makila na Yesu po tango ye déjà po ko tsango ekozana nango na effet o ekozana na effet ko bomate ekozana na effet ko bikisa yo okanisi lokwa ke batio po ebomanga e ye sali le contrat bikisinga ngana bongo na obanga te Yaya, Santaza malanga ngana Karine na kobanga eloko wana te. Siko yebisa o sala lisumu sala te. Bande ko na biso boni ba osala ba maison de repos awa. Bande ko na biso boni ba osala ba maison de repos. Biso nyoso atozo sala na ba maison de repos, na bo pito, ba infirmier boni, na ba infirmière. Ba médecin boni ba congolais ba so sala. Ba tout totali ba femme de ménage boni ba osala. Ba technicien de surface comme des basé belé si comme misala na ya bango lelo soke kufi po baboyi kozwa nini bino bat boboko ele bana wana boboko ele bango bana ngana banga te ngai oye koye ko ala ko bomba ka makila na sumasala binzambe bomba nga so mukona ngetanga makekende e okende nga mama na nga za na hôpital ba yana nga hôpital bande ko nga msusu hôpital na bensa bato ko no moins 4 non 5 personnes non 6 personnes. Oyoki koto o asa soins intensifs o kote kuna za koto boy o kote za bo o kote bo o koto boy o talobi ke na 10 heures ozo ba se ko bi na 10 heures ba ko be ngo ba biso oya okende o talo na kote kuna boy kote boy e peso liboma mais son nzamba lobaki ke mukolo wana tale lo bo traverser na couloir ya kufa okende to okete ata bokende botambo na molili okete okende te boko sana ngo to mo makamba corona o ngana na remarqué lo moko bandoki bakoti tala walai no sabino na ba famille na biso bandoki bakoti na makambo oyo bakoti bandoki ba profiter na makambo oyo bayeka bakuti yo ozana mutakala na molimo bazuyo bandoki bako ekomi na ba corona ko bwakela ndenge basida ko bwakela koma po basida ko bwakela koma ekoma Mutu mususo mona boy azana maladie mais ya ko bwakela et comment bande ko nanga solo bana no makamba solo yango il faut faire beaucoup d'attention yango même ba corona oyo mutu na ko bangisa yo te oboy okoke l'hôpitalité belé même to yoka bango ona kufa kina ndaku donc biso onko mutu boy na préférer na kufa na ndaku kende na hôpital kuna soke za mukono te okufa te obanga hôpital Obang hôpital, kende, kobang rate, il faut pas yokaka, opoya kende ka kufa na hôpital te. Yo siko so zaka muta tension, sous tension mataki yo. Sous somo wana, okobang opefo kufanda ku, eloko moka muki okufe nango. Okomela ba masumo belima masuba, résultat mona na te. Poni ni potaki kobanga. Et siko kokeko kende ba edeo te okufi na ndaku yo moko pourquoi parce que somo
na koyoka po maladi on a ba médecin ba moko au moins na première vague batu bakufa ke belé na première vague batu bakufa tala lelo mona mutu azaki na corona abimi na ye azaki na hôpital abimi na ye mutu azaki corona na ba médecin ba ndeko kokate po ezalaki tellement saturé eza virus moko par eza eloko moko ekweli batu boye bazo batendenge na kometiser yango bazo batako sala ndenge ba moto na ba médecin ba ndo yebate ba mi ba phénomène lo mais ça phénomène nini kanza ba ndo yebango ta première fois to kufeli batebele mais lelo oyo muke ba nombre de morts comme kokita muke toko mona mo normal muke to ko bosana muke comme kokende e comme kolongola na kako be tout boye so peke tout boa kende ya zana corona okay bo van na bino bolie na bino bomeli na bino bolie na bino bomeli na bino bofani na bino bomeli pona nini parce que batwe ko banga éliminer bango balongoli ko banga il faut au moins dans mon clip des fois parfois dans la vie il faut affronter ma camboufri da cabote il faut affronter li camboufri le nga no banga te nga no signer nga no sabwe te so eza mukona nga te mama il faut lobaka il faut qu'on lobaka obi te nga na okufa te moi Karine moi je ne mourrai pas je vivrai jusqu'à ce que je rencontrerai les œuvres de l'Éternel maman comme il faut qu'on lobaka malade ebomi biso ebele na mitu ebomi biso ba malade ememeli biso bandeko ebele fri d'abord partager vidéo ba malade ememeli biso bato ebele ememeli biso ka bato wena kozanga koyeba na bopito bato ebele bakufi pona hôpital saturé bato ebele ba médecin bango moko ba vivre ba oyeba te to banda ndenge nini mais botala atwa na deuxième vague toza akusuna kobanga nde toza liboso te tande tozo tambola tozo kende misala kobanga eza lisusu te mais malade eza na mokaka bakomi ko maîtriser mo muke donc yo siko soki malade ane kotela ko mama okufa kite ou bien malade ane zwa ki na libota no mutakende te olobi nzambe kozala no kotala susi mate chaka mabolongo na se banda ko bondela po mokilo ndenge ekende mama batu bakufi na baliwa na bango te batu bakufi na website no batu bakufi na baliwa na bango te na mikolo na bango te po ani ko banga po ani ni satana tikuta ki nzela polele yangwana mutaya okosota ko memola ba distraction mutu bo akufi to kende staff tana au niveau ebemba mutu comme staff okende wana lati talon lati nini ba mono encore okende ko staffer tawana après ba confinement au batu il faut ba yoka il faut ba epesa batu mayele on a ba muziki tokei ba muziki ba staff ba nini te tokende omoni ya liso ba muziki na obeta ngono olobi omoni na mitu foto ko malo moko tokende ba muziki tokenda ndenga staff te tokenda ndenga lisungi ya motema omoni nzamba linga ka bato basala ba bonnes œuvres soki ba mama boyoka bobi to sa ba bonnes œuvres eza mabete mais soki ba mag ekomeli bino place ya ba staff pe ya kotonga ka bato ya kokende obo kenda ka koya ko ba distraction na mabala na bino place ane eza sous place malamu te kimango soki place ane sika bolingo eza te kimango wana to solango après to beta li sola ba muziki lobby na mekino ko meka ko ba po ba na faire comprendre mokili po ba comprendre ka te ba mona ka mokili ndenge tambola ba mona ko net to faire vraiment beaucoup d'attention nga bino mingi na tiki bino vous allez connecter en tout cas na ekolo baka to faire beaucoup d'attention Fred Dananga Fred Kabote Santa Fe Malanga Mayaya Tete moi la Mayaya moi c'est à Jeep Tete Malanga Coco Santa Fe Malanga en tout cas ba gros bisous na yo Mayaya moi c'est à Pembe HD la merveille maintenant vous allez connecter jusqu'à Destin en tout cas merci à toi Nzambe apambola bino yo Henriette Silela na moni okoti je t'aime beaucoup Mayaya to monani lobi to beta masolo to continue to beta masolo oyo ba to moni pe masolo ba musique nde ba ke ba zui ba conséquences ba moni makama mabe na musique bozo kende lobi ke to sa ba bonnes œuvres mais na sima ba bonnes œuvres na sorcellerie makama mabe et détruire ba mabala batu et détruire ba foyer batu et pesi bana batu ba kindoki tala makama mbele makama mai motema o eza ça qui est bombita Bima lobby, to beta maso na même air lobby. Boza connecté. Je vous aime beaucoup. Bye bye. Just Destiny Sanclas TV. We go.
Restez branchés sur Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokilimo Bimbakwa. Donc Central TV, sans toi, Mawatro. L'information réelle, nécessaire, l'essentiel. Donc Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokilimo Bimbakwa.